Mbote mbote Grace Light et Cosmétique. Je suis votre coach Cornelia Luntadila. Mwana telesi mwasi ya tata. Merci matondo mingi na bandeko nyonso tu oyo ya ngai oyo basoutenaki ngai na periode ya douleur ya choc mpe ya kolela. Voici l'alpha arboutine, meilleur produit mpo na bato balingi kotela te. Franchement neti biso naza trop ouverte na bino, boyebi bien nazala bongo. Moto alingi agarde kaka kibo teinture na ye ya caramel, mwa teint clair mixé moke ya konganga neti biso tonganga-nganga boye te, non. Alors alpha arboutine ya ngoyo lotion, alpha arboutine crème oyo eza pâte, osala yango na elongi na nzoto 500 ml, batie seringue ya alpha arboutine kitoko anti-tache. Soki olingi epesa éclat makasi, okozwa kaka ba ba boîte oyo bakomi doser, ozwi doser odindisi na kati kuna. Eza epai na biso, ye aza sérum na ye elongi na nzoto ya monene. Awa aza sérum na ye ya visage kaka na collagène. Alpha arboutine eza anti-tache plus collagène, donc te na yo so tobi toloba yango na lingala ekokóma kitoko ya kibolenge mpe erepasse yango oyo tobengaka éclat, epesi yango éclat ya kitoko. Bamvilu nde tobenga na kikongo, bamvilu nyonso tu abu opia, okozwa teinture moko ya uniforme kitoko. Je répète, alpha arboutine kozwa yango te mpona tela makasi, non, ekopesa teinture moko bato balingaka kotela makasi te, chocolat teint clair ya goût. Mafuta oyo nyonso kopakola yango elongi na nzoto eza permis permis, mais soki olingi obakisa mwa teinture moke neti na elongi, faut tosolola à part. Voilà.